Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga, nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te bolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nioka lala lulala bole loso na ndoki keba nioka aoswa mpe biso ebelebela te bokolia bongo nga wana Simo Poso mobala pembe mobala aleki libongo na elengi nga wana libanga gologota mbwa rouge nga wana niekese keba nioka aoswa biso. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Mbote ya Jésus de Nazareth ezala na bino, grâce na ye etambola na bino, amen. Bandeko, namoni navandi bato ya nani, navandi kaka bo bato o troisième fois bato ya église ya Bostra babengi nga, babi noko Simo, toa na matière tokopesa yo, il faut oloba ngo. Ngabi oh, matière nini? Otala ndeko moko azalaki boye, alingaka bala kuna, condition ezalaki boye boye boye, libala eza te. Ngabi oh, kombo moto yango nani? O Riti na garçon nani, Didier Mayabu. Me nga soki nalandi bien nde bato bayebisi nga, babi oh, Didier Mayabu wana na Riti bando kosambela mpe na église wana ti nde nga nayiba bato ya bato bayebisi nga, bato na bino kuna Bostra bayebisi nga ndenge wana, babi na nga noko Simo, Didier Mayabu na Rit bando ya na église wana. Oh. Mais sikoyo Didier Mayabu bando ya na Rit na église wana, mais boyebi ke bazalaki couple ti bo sikoyo ndenge nini sikoyo ye Didier Mayabu abala lisusu? Bulu yeke ekoti mpo bomona discernement ezalaki te, parce que lelo soki Didier wana aye mpo abala mwasi na nini, pardon, na Bostra, omoni teke eloko moko bokosala ekozala te, parce que déjà il faut boyeba nanu cause nini Didier aboyela mwasi na ye Rite. Ekendaka bongo, biso na katolike babalisaka bibalela te, ekendaka bongo. Me bino sikoyo bondimi bobalisa Didier Mayabu na mwa na fi moko bona bosani kokomona soka na ye bonini. Me ndenge Didier azalaki wana, eloko nde ezolakisa bino ke Didier baboyanaki na Rite. Biloko mosusu bokendaka na rapidité te, bokendaka na rapidité te, parce que mpo na kobalisa il faut bozwa nanu temps. Bato bosa bayebisi nga bebi soki 10 mois, mais 10 mois bino bolingi osala moto mariage? Ah, bwa bato basentiment ko oh, keba nioka akoswa biso. Oh, dans 10 mois bino bolingi bobalisa, boyebi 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 moto yango bien, baescrocs mpo baa na bango badire mayebo wana baa na bango baescrocs te. Eloko nini yango ezolakisa ke ye azalaki malamu na ndako wana? Il faut botuna nanu. Bino bondimi kaka mpana moko pa bopesa mwasi wana, bobanda bamona bamariage bosa non, bozobebisa mwa réputation église, bobebisa réputation na bino église, hein? Sikoyo mobali azolinga bala, mobali anga aza, mobali aza sikowa, mobali aza pana epai ya soki mwana yango soki Rit barit Rit, yo ozalaki na mobali déjà, Ozalaki na mobali nini? Oboyi mobali mbangu kaka mpo ozongela Didier Mayabu. Yo olingaka su Didier Mayabu te, bongo ndenge ni sikoyo ozongi mosusu yo, Bino obi mibasi ya France bosala makambo moko, bino sikoyo bolingaka obengani mobali, moto mosusu abongisi ye, nsima yo ya kozongela buzoba lalalulala. Odeti nzongo yanda mboka eza likolo etage. Erreur eza sikoyo mpo na bino nani batabosa mami, omoni kolingaka te nkombo na yo ekendaka kaka na ndenge mabe, longola na basani. Omoni obebisaka mwa nini réputation ya mobali na yo mpe na église, nkombo no kaka mpo na ekendaka kaka na makambo mabe. Babi yo soki yo mpo okendeki ti babi na biso okendeki Turquie, bosombi robe voile, balobi na nga ndenge nini voile ya mairie, voile ya église, voile ya kochange salle, yo moto ozwi yango en charge, parce que mami yo ndenge oza oyebi ke Didier ndenge bandoko ya wana bazalaki na mwasi ne soki Rit wana, soki mpe Rit azoningisa mokili, yo kondima sikoyo libala wana bope sekeyaki libala concurrence. Omoni sikoyo ba réputation na bino, soki bayebisa bino ezobeba, ebeba na biloko ya ndenge wana. Bino kondima bocelebre libala bongo mpo na nini? Bobenir libala bongo mpo ya nini? Mpo sikoyo ebimake kuna na bosa bato babalaka lala lulala nati lokolela mida France ekendaka bongo. Sikoyo mobali yango oyo bino bozolinga bobali, bosali babi, bosali badepense, balobi kutu bolue na salle, salle de fete, bopesi na mbo 3000, 3000, asengi bino 5000, bopesi 3000 mpo na avance ya biloko kolia. Mwasi wana bokozongisa mbongo, alobi mbongo asi asalela. Sikoyo baperte wana nyonso mwana mwasi bato asali, nani akozongisela ye? Estce bosa moto akozongisa? Voilà, na baniforme wana, ngai nabi kaka baniforme eza nango su problème te. Baniforme bandokolata yango nini ya mosu nani fete na église to manifestation moko na église, bolati na bino, parce que berere mpe eza mpa na bino moko. Église abosa bwana erreur mpe boabata basentiment. Mami, longola sentiment, parce que kombo na ekendaka toujours mabe, ekendaka libo, ekendaka mi songisongi. Oza moto ya basentiment, kitoko te. Riti yo akozongisa mobala, bato akende kobala. Didie Mayu, Didie Mayabu, bima okende kobala. Yo moto omesana kolatisa kaka bato bavoile mboka mobimba. Yo évidemment, Didie Mayabu, okobala combien de fois? Ah, yo ozongeli su Riti. Riti moto anyokoli nyokoli awa. Ah, mibali mosusu baza kani. Riti anyokoli awa, anyokoli, abengani yo, oki okozwa chambre, ozwi no mobali, ozwi no mpe mwasi no moko abie mwindo angola, tia mwa rabote na ye na tile na ye na ya sa miso wana, bandoko tia na maido na mwa liboso awa. Okolinga Riti, ozongela Riti, moto mama aza complexe na pe na mwindu atela. Omona mwana mwasi ya ndenge wana, Rita sali tu mpo aboyaka mobali na ye mpo bazongana na Didie Mayabo, asa preparaki yango. Me ngai nazotuna likambo mpe lisusu, balobi o mwasi akendaki nani ye nani nani, Didie Mayabu akendaki na tribunal, bafundaki ye na Rit mpo na makambo ya bana, pension alimentaire ya bana. Bongo ti bandi okenda pension alimentaire wana, akenda libela, ayambaka su telefone ya mwasi wana te. Ah, oya koboma mwasi mwasi bato, bambongo asali bamakelemba mpo bobalana. Siko mbongo wana nyonso kokende na 2000, bambongo fesa monene osalaki na Kinshasa, ifale botindelanga bafoto yango oyo batiaki ye na porte ya mwasi kuna na Kinshasa, hein? Ah, bariche wana, bariche wana, bafille wana baza bato basimbasimba. Eh, ya mosusu bafamille basimbela ye libala, okoyeba nde mobala akenda na ye, Basali 12 ans, baboyani, mobali akei na ake osala vie na ye, ye mpe azosala vie na ye. Mobali so ya kozongela, parce que ye moko, ye moko kuna so nayoki kuna balobi o ye mwasi, soki mwasi alingaka bima na nzembo ya verre cassé. Yo okobima na verre cassé ndenge banzembo esala yango ebele ebele boye? Okobima na nzembo, bino boza bato, tobima na banzembo ya ndaka nzambe, okende babia basengaki yango. Mami moto asangaki, mami mwasi abosta abaki oyo ifo babima na verre cassé. Tala biloko yango, moto alobi wana mwasi wana kuta komo ya liso eglise te, azokima ye fi yango. Badidie Mayebo wana, Didie Mayebo, est ce que bondimi Didie Mayebo akobala kuna? Soki akimi mwana mwasi yango nde oyo babi adobi, mwana mwasi yango aza mokolo bongo te, bondokola ye na mbeto, omonaki mwana moke. Parce que yo mpe, bino mpe lisu na bosa, bozotia bato na berere. Mwasi si bapesi badot wana banini, soki azalaki na ndako ya mwasi wana, mbele lelo afandi na ye, parce que déjà bosi bosali coutume, batindi biloko nyonso, mwasi akoki kovanda na mobali na ye te. Me bino bozozela ko te, eza ekobo. Sikoyo ekobo nana perde? Soki bazalaki na bango ndako déjà, si tosali coutumier, Nzambe amoni oyo ekangami na se, oyo ekangami likolo, Nzambe asasa bénédiction, tokoya kosala ata na kati ya ndako oyo te, kokende te. Ekobo, ekobo, sikoyo nana perde na bino nyonso? Bariti wana so mpe bariti wana basembi ya soki mpe bakisi bafi ya bongo, eh? Abomi libala kaka mpona azongela kaka Didie. Eh, ye Didie nga mpe nayoki mpa mwasi alobaki yo Didie aloba abi nga so nazongeli Riti ndumba na malamu nalala na soso. Siko ozongeli siko soso yango na ndako, yo baki nga nakolinga nakobima na Riti te, parce que Riti andumba moko boye, malamu nalala na soso. Sikoyo olali na soso, tozongi suku na poani. Omoni biloko yango ndenge ezalaka, parce que surtout bamabala poto, il faut ozalaka prudent. Oyo aboyi mwasi ne kokende nanu vitesse te, eza lokola voiture badefisi yo, tiano accélération makasi. Tia na yo makelele suka soki okozongisa voiture. Tala sika voiture ezongi. Ba riche wana ba fi moko ba asa ningana ningana. Didier, Didier Mayabu, kende kobala mwasi ya bato, kende kobala ye. Kende kobala ye. Sukisa makambo ndenge eza. Héritier yo nini okokangama na Didier bongo. Yo lingaki su Didier te. Oba ko négliger Didier awa te. Didier akomi kolamba lamba, Didier akomi, Didier akomi lokola mobange, mwana mwasi bato azongisi ki jeune, ki jeune, ki jeune garçon, yo sikoyo récupérer. Wana lokuta nani? Désolé vraiment Riti. Oza mwana malamu te. Poni kolinga kosemer désordre ndenge wana. Oh. Yo ozalaki na mobali, oboyi libala, se koboyeki libala na kapono na Didier. Yo lobi olingaka Didier te, Didier mobulu. Mais mwasi wana ndenge nini azwi na mobali, azwi mwasi ya calme vraiment Didier. Ba Didier, ezaka pasi. Mwasi moto babi mwasi boboto calme. Oye ozongi na sous Ritz okokufa kutu. Ba Ritz akopesa susu mbaloka akosala AVC. Ba Ritz wana boye mosasa kangaka kangaki ye kuna na Kinshasa koyeba ako alinga kokende Kinshasa. Ba mwana mwasi aza pe mali. Nga na lobi soko koyina nga Ritz na lobi oza na ba erreur ebele. Oh bongo banda kala po nini avant babala na po no boyaki nani oboyaka libala ngo ozeli kaka tango bato bakomi préparation ya libala yo kende koboya libala no po ya kotia bato dérangement la la lulala. Ngadi ekendaka bongo te. Oh. Ba desordre moko apa pamba bokotiela bato ndenge nini? Oh. Oye esala nini? Esala nini? Nga nayebi na ngai te, eh. Ritz alingi ne bongo. Ritz alingi na ye, eh? Bongo. Ba Ritz batonga mboka te. Ritz batonga mboka te. Keba nyoka, ba Ritz baza ba keba nyoka. Ba fi moko ya tchato ayeba na mokili mobimba. Mwasi mobaka misu pai pai okasa mwinda masuwa. Nga nalobi nanga soko Ritz okoyina nga je m'en fous. Ozali be erreur ebe. Keba nyoka aoswa biso. Didi okobala mwana mwasi wana, okobala ye. Tia kotia biso ba erreur apambala pambala wana. Oh, mwana mwasi bato azeli yo mingi ndenge wana. Yo po okende ko erreur mosusu ezaka ba église ya Bostra, ba erreur eza na église ya Bostra. Moto asa asalaki coutume na biloko nyonso. Il fallait botika ke na ndako ya mobali na ye. Bakende ovanda na bango. Sikoyo bino otike ka na chambre. Banda yo, yo basi bandimaki bango na Argentin, eh. Nani mère Argentin asa ndimi. Bongo ndenge nini okangi sikoyo nini wana? Attestation de mariage wana. Oyo bokosala. Okangi yango ndenge nini? Didier Didier Mayungu. Oh, Mayibu, Mayabu. Ah! Oh, osololi te. Ba Ritz wana ye mosusu bakisi kaka. Soki tolandi na voie normale, Ritz ezaka bakisi. Oh. Mwana motimbo aza serré te misu pai pai okasa mwinda masuwa. Hein? Osali tuka po ozongisa Didiana. Ye mosusu ozongisa po boma ye. Lala lulala. Héritier wata soso lembe ekendaka bongo. Selo osika mtata mapasa epanza makita ekendaka bongo. Sule kauka zala zala papi buzi mosengo, homme seul, hein? Célibataire ya libela. Oh, baloba sikoyo baloba loba te ndenge nini wana osololi mabe. Oh, oboyi mobali mbangu kaka mpona ozongela nani, nani ozongela kaka Didier. Bongo sikoyo ba biloko wana nyonso bato basali, ba uniforme wana bato basali, basali wana balu, sikoyo bakozuka, kosuka wapi mwana mwasi ya bato nyonso wana babosa bato ya ba sentiment. Bino ba bokondima ke Didier aza na escroc, est-ce que akobala mwana mwasi wana? Bino boyebi ke Didier bandoko ya soki mpe na Ritz na église. Bino bokondima sikoyo libala, eloko nde elakisa bino ke Didier na Ritz baboyani. Eloko baboti soki bana kuna, soki combien kuna, asopela ye bana. Ba Ritz wana nga namoni ka ba Ritz, ba, amona fi moko akeba nyoka. Asali bisalasala na ye mpo kaka bebisa motema mobali wana. Didier okobala, okendeki kosala province kuna, nzoko okendeki na province mpona osala mbongo ebele mpo boya kobala. Bongo sikoyo otika mwana mwasi ya bato ndenge wana mpo ani? Okobala ye, bima okende kobala ye, yo moto omesana bibala bala ba voile. Obenga ye mokolo, ntango omonaki na mbeto azalaki mokolo te. Riti soki mpe alesi yo nini, soki mpe amelisi yo nini, okomi ka kibudiki budiki lala lulala, ekendaka bongo. Soleil wanga, Sam Tutsi, zala zala, ekendaka bongo. Oh, lelo soki mpe bino boyebi ke mwana mobali wana bo andoko ya na mwasi na ye na église, mwasi ayaka lisusu bongo, bino bokamata bopesa mwasi babi fi wana camarade ya mami. Bato abosana, moto bayebisi nga lisolo, naboyi kobeta lisolo. Trois fois babengi nga. Oboningaka te, basalaka bino ka baremarque na baeglise nini, eh? Mami toujours baba nini, babi oketi Turquie mpo na kosomba barobe, okosomba barobe wana, est-ce Didi akokobala mwana mwasi wana? Bino bomoni, bino bosangaki moto ya kotia espoir mpo na nini? Ti sikoyo baye koprésenter bango na église te. Dans 10 mois bato basali 10 mois, bino boyebi na comportement mutu te. Il faut botuna cause baboyini na mobali nini, mpo na nini bino bamoko bolingi boprononcer libala. Omoni teke eza désordre. Eh, oyo ndenge mwana mwasi wana mpe nayebi bikotakota boye, asa akangi Didie kuna, Didie akobima te bongo. Soki so bamelisaki mai ya Dubai, soki mai ya nzilu nzanza, soki bamelaki litinzila mbongo, Didie akobima te. Ebelebela te, tokolia bongo. Eza erreur na bino, église na bino, église ya basentiment. Bino boyebi mwana mobali wana, eloko nde ezolakisa mwana mobali wana ke aboyani na mwasi na ye. Est-ce ayelaki bino papier ya divorce basala? Parce que ngai nayokaki mpe babio abala Rite. Bozomona te makambo moko ya désordre. Ye alobaki ke bafundaki ye mpo na Rite apesaka mbongo bana te. Bongo ndenge ni siko banda mwasi abengaki na telefone, ayaka te, andimaka te, alinga soko mwasi ya bato na akiseka oya kokufa. Aide soignante wana, mbongo nde akoti makili, basengi mutu mpo babala ye. Tala makambo nana kozongisela bambongo wana na bamapu, bilamba se etongamaki, makambo nyonso, batraiteur bozwi nini. Ah, Rit andoki, Rit amuta misala. Rit, ngai nalobi soki oyinanga, je m'en fous, oza moto ya misala. Eh! Otiki mbala moko motu mobali, mbala moko wa lalalulala. Claudine Eyel, la femme de Valère na Grenoble. Tala makambo ezokita na mokili oyo, ekendaka bongo. Kofi Olomide, yaya baleki, consolateur de cœur brisé, ndenge ezali. Ferre Gola, mabele mame Oli Gola, yo bongo nanga na kotia na miniature lalalulala. Kitabazu. Kitabazu okuta prometaki ntina Didier na Didier Mayobu o soki olingi obala, napesa yo bilamba mpo na mariage na yo. Okopesa sikoyo mariage yango ndenge mariage? Mwasi, mobali akimi, alingi soki omonana te, akanga telefone, abuka pise. Sikoyo bose ezozela mpo na bénédiction. Biso na katholike eleka te. Dis-moi ako biso ndenge ezalaka milai, yo moko ti olembi mpe bobalani te. Baeglise de réveil botuni ta te, mbala moko bolingi boprononcer libala. Siko faute, omoni te réputation église moto ezobeba. Mami, longola basentiment, tika mema mobali no na mystère oyo Nzambe apesaki. Oza na basentiment mingi. Yo oyebi soki babi mpe oyebi Rite wana bien, osali kango mpona koprouver. Sikoyo Rite, Rite, yo koprouver motu ndenge nini? Boyebi mwasi na ye wana, babotana. Eloko nde ezolakisaki baboyanaki, eloko nde ezolakisa yo mamike baboyanaki. Mawa, butu malamu.